Te na biso tata pasteur ateyi biso, alakisi biso mingi makambo oyo ezali ke soki toyokani tosaleli makambo wana pasi na biso ekosila. Po soki totali bien likolo eza ya biso, se pe ezali ya liboso. Bongo be bongo te? Likambo ezali wana tozoyeba yango te. Adam et Eve basengaki bolimbisi te. Biso na esika na bango tosengaki bolimbisi. Tata Nzambe asali mokili na biso na mokili kobanda lundi vendredi mais na samedi nde asalaki biso bato asimbaki na maboko na ye alongoli mpe mayele na ye atie biso na mutu Tola te toza koyeba te. Adam Eve bazalaki bato muindu. Likambo eyaki koyebana après. C'est vrai mpasi pamba te. Tozalaki na libulu ya monene. Tata Molimo Santu, Tata Kimbangu, abimisaki biso na libulu wana. Tango ayaki, abundaki etumba 21 akangami. Kokangama na ye alobi mpo loposo mwindu ebika. Elelo oyo makambo tozosalela lelo ezosenga nde boyokani. Nzambe atiaki biso na Afrique mpo na nini? Abraham abotaki mwana moko Isaac. Isaac abotaki bana mibale. Boyebi mpe boyebi te? Voilà. Esika wana nde makambo ezalaki. Mwana na liboso Esaü, ya mibale Jacob. Na tango wana moto na moto na mosala na ye. Esaü chasse azalaki kosala mpo na kolesa tata na ye. Jacob azalaki na ferme kolesa bantaba, bangombe, bameme. Sikoyo Esaü alobi, Nga misu eza ya kokufa. Yo yaya yaka natikela yo mapamboli. Nalobi boye, kende kolukela nga nyama ya suka nalia, natikela yo mapamboli. Lokola mama na bango azalaki wana, mama Rebeka, Ayokaki makambo wana. Ye alingaki mingi Jacob. Ayebisi mwana na ye Jacob, luka meme to ntaba nalamba mpo tata na yo alia, alingi atika mapamboli, azokende na ye. Ye mpe miso ya kokufa, ye tata. Mama alambi supu. Apesi na Jacob, kende kopesa tata alia. Teke apesaki biloko ya kolia, makambo nde ebebaki sika wana. Pouvoir eke epai ya leki. Ye ntango ayaki asali supu na ye ake kopesa na tata, ye alobi ah, leki na yo azwi mapamboli akei. Yaya alobi me likambo mosusu ezali te mpo na ngai, likambo te. Ye alobi mabele oyo nyonso. Eza ya yo. Biloko ya talo eza kuna. Biso toyebi ke tolobaka Yeruselemi etondi na lait na nini? Na miel. Elakisi ke ya likolo eza ya biso, ya se pe ya nani? Toyoki ke pasi eza na est. Oui, pasi wana biso nionso toyokana pamba te Tata Nzambe asi akabola bato na bato za mosala na bango basalaka. Kuna na Goma madesu ewutaka kuna. Bongo bino bongo te? Mbisi ya mayi, nyama zamba, biloko ya kokauka. Soki bango baza na pasi, biso pe to awa toza na pasi. Na ba feti oyo tozalaka nango, tozalaka na posa madesu bato nyonso balia. Kuna tokomi na problème, ba nzela ekangami. Toko vivre ndenge nini? Biso tosengi kaka mabondeli. Makambo wana esila bi esila te? Lelo oyo richesse oyo toza nango na rdc to na Afrique mpo na kolesa mokili mobimba, kasi makambo oyo ezoyela biso eza malamu te. Tozosenga mabondeli, mabondeli Tata Nzambe aza koyoka yango, kasi etikali biso na biso toyokana. Bongo bie bongo te? Soki toyokani likanisi moko, tozotosa leta na tango wana likambo ekosila nango. Kasi soki tozoyokana te nde ezali pasi. Nzete ya linioko ewuta wapi? Na Bresil. Biso tolingi fufu mingi, bakwanga mingi, me nzete nango ewutaka na Bresil. Manga pe ewuta wapi? Na Bresil. Biloko na biso pe etambola mokili mobimba. Donc toza na Bresil na rdc awa na Afrique biso nde toleki. Bongo bi bongo te? Nzambe esi akanisela biso. Mais souhait na biso, souci na biso tolesa mokili mobimba. Liloba ezalaki na papa Mfuma Nlongo nde yango wana. Tosala misala, tolona, tobokola, tolesa mokili mobimba. Mais na boye moyen makambo etambola ezali te. Tokomi bloque, makambo nionso ezali pasi. Dirigeant boya koyembela nga nzembo oyo boyembaki na tongo kolakisa ke ata tosali nini Nzambe akosala likambo. Makambo nyonso eza na maboko ya Tata Nzambe. Oyo nyonso tozomona na miso na suka likambo Nzambe akosala likambo. Bosala mbangu toza na nsinzani. Tozali kolia, tozali komela, me Nzambe azozela biso na likambo. Ye akotika biso te. Oyo ezali message. Nzembo ezali kobondela mbala mibale. Defile ezo zela biso, ntsinsani ezo kozela biso. Osa noki. Lia na yo, mela na yo, kasi oyo ya Tata Nzambe toyebi yango te. Ye ntango akoloba a ah, mpasi ekozala. Merci dirigeant bokende kovanda tozowelela nde air likambo bapapa balobaki na biso boye biso tokei botikala kotonga Yelusalemi eloko tozowelela tozongela place na biso ya liboso mpo toyebi ke Adam et Eve babebisaki biso, tosala makasi tozongela place ya liboso. Ndenge tolobi, Nzambe asali mokili de lundi vendredi, biloko nyonso na maloba, kasi samedi nde asalaki moto Adam et Eve, Adam kutu Eve après. Biloko nyonso mokonzi na yango yo moto. Alobi na Adam, pesa kombo ya banyama, pesa kombo ya bambisi, pesa bakombo ya banzete. Yo moto osalaki yango, yo moto pesaki bakombo ya biloko nyonso. Mpona tobebisaka pouvoir wana elongwaki. Yango ba papa balobi tosala makasi tozongela place na biso ya liboso. Me boyokani ezalaka te. Ba mosusu pe balingi kosambela te. Programme soki ezali ah makambo pamba wana. Me lelo soki tozongeli place na biso ya liboso nyonso okosenga okozwa yango. Yango papa Mfumu Malongo alobaki ete Tolata sac. Ngai nakokende kozwa eloko wana, kasi na lonzoto oyo naza na yango te. Tomonaki akendaki Suisse, kuna nde atikaki biso. Papa Kisolokele kuna na Belgique. Nzoto. Makambo nyonso balobaki na biso ekokanaki. Me biso tozala na koswana, tozala na kobunda, tozala na koyokana te, likambo moko eza te. Alors yango nde likambo ya pasi mpo na biso. Sikoyo toye mpo na botongi ya Yelusalemi, naye kozwa biloko ya bankole. Tokopesa bino, tokopesa te? Boyeba ntina ya likambo oyo batata batikaki, yango tozosalela. Tozalaka ebele mingi bazongi nsima. Biso tozo continuer mosala, to continuer kaka esika wana, tokokisa mokano, makambo oyo ba tata balobaki na biso esalama. Nalobi mingi, nasengi bolimbisi. Toye mpo na kozwa biloko mpo na botongi. Le 6 avril, chômeur est paye, tokoyamba bapaya bakoya mingi. Mopaya batalelaka ye wapi? Na elongi? Na libumu? Tokopesa bino, tokopesa te. Nga sikoyo nakomi na suka, tokotala defile bokosala ba cadeau. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Maboko mabetami makasi. Kinshasa oye! Totonda liloba mosantu Nzambe na biso apesi na biso tobomba tosalela na kombo na Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana.